bonjour bandeko balandi bana mboka kongo topesi bino banso mbote baoyo baza na kati ya mboka na biso na baoyo pe baza na kati ya libanda ya mboka kongo mboka ya bakoko mboka oyo ekolo oyo ya kongo mboka ya patrice mri lumumba mboka ya lorant desire cabila topesi bino banso mbote tolobi bonjour, bonjour, bonjour. mesher compatriote laire et grave toyebisa bino situation oyo ezoleka na kati ya mboka larmee rndaise toujours eh, dans le territoire ta tobisaki bino e barwanda bakoti bakoti, vudizon, bakoti, bakoti, chemen, bakoti na eh, tu kati ya teritreyaniragongo rundso barn batins u ch bakoti nanod kivus ou okok oosnor yaa etombe na kati ya maboko ya arme randaiseso maea eloo yaobomb ei yabsalaa nabut ea aa na butu, te, moi no, no, no. Nos journalistes à la voix de Kivu, qui est dans le terrain, ont confirmé que le baza à 2 km dans l'aéroport international à Goma. Donc, l'armée rwandaise, à l'heure où nous vous disons, baza à 2 km dans l'aéroport international à Goma. Donc, ils sont déjà au Congo, dans le territoire de Nyiragongo. Et puis, baza y ba, ba, car. Ba, don bamituka ya ba, militare rwandais ezo uta na rwanda ezoya koravitaile bango na moi eza teke bazoya na butu to nini bazoya na moi biloko tu ezosalama na moi eloko ya butu eza te biloko tu ezosalama na moi bato tu bazomona biloko oyo ezsalama kunaata e, eloko moko te ezosalama na butu ompatro if koyebae taotaitango société civile ya nor kiv ealertaki deja guvernement congolais guvernemet provincial esalaki oyo esengeli esalaure prvalesalai oyo esengeli esala bakendaki basali dejseo eh, bakonct oyo tosali na kati ya bakonze oyo ya guvernement provincial babisi bisoi babisibiso keno lav di kivu o toza kaka baexecuta parceque toza bato ya niveau provincial kishasa nde ezobloke makambo epuis motu oyo tobombi anonymat na ye na kati ya gouvernement provincial ayebisi biso nini ayebisi biso ke iya desacord baacord oyo ya kabila oyo asala na kagame mpo na kozwa este ya congo yango felix azotambola na kati ya bakoro wana ayebisi biso ke soki ezalaki ke flix aza na kati ya baakoro wana ya kolinga este ya mboka ekende na kote ya rwanda mbele lelo deja toyoki eleko moko parceue lelo guvernement central ezaye provincial enforma deenemn ntral i Aucun général et aucun ministre même président de public n'a parlé, ministre de la défense, ministre des affaires étrangères, ministre de intérieur a tout mot a côté à réagir ça. Donc batwana na Kinshasa ba yebi qu'est-ce qu'ils sont en train de faire? Ba yebi ba na bango entre bango na Rwanda. Et puis euh, mutu oyo oh, a pesibiso information que vous na katia gouvernement provincial ya Nord-Kivu a pesibiso nord, nini. Ayibiso que la voix de qui vous belle là par Congolais ba Congolais que soki totikali ki di ba mboka ezoki nde. Soki totufuka ngimi s'mboka ezoki nde. A l'air où nous vous disons les le témoins sont là. bamilitere ya rwanda baza adx kilomre na aéropore ya goma nde esika bazali d kilome bamituka i ya, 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 ya bamilitere rwanda ezouta funa na ati na, na rwanda ezoyatikora vitaye bango biloko akolia mai a kati, ya, terito, kati ya, ya bele ya mboka kongo mhr kompatriote lelo rwanda soki akoti ndenge akoti donk adeklare gerre na kongo pourkua sikoyo kongo tokotikala kongo oyo nazlobla nazotndaioo abo

donc a incomplicité in oyo akoloba ke no kongo ekende mpo biso toloba te tangotozoloba to to bozotraite biso bakombo nyonso mai toyebisimi tolingi tolobake tokotikala jamai tokokanga monɔko te epui tokokanga maboko te toza toujourl l'armée du peuple l'armée du peuple congolais aujourd'hui tous ont benga force mais mais aujourd'hui cnpcc tous avons appris à combattre l'ambon les tous nos généraux sont debout malubi ils sont prêts à mourir pour le Congo tous les gens qui ont mandé qui pendant ambon cannabiso tous tous ont bûné pendant ambon cannabiso nous avions contacté nos généraux général euh, William Eh, amuri ya kutumba tokontakte general kibukila general eh, rene balobi bango tu baza pres mpo na kobundela mboka donk batrupe nyonso eza debut barwande bakanisa kekino bakoya kaka bazokota bazo kaa na kati yakongo ndenge bazokota toyebi bazokota po baybabakanize mboka

nde nininanicobsnt defere pourke mboka na biso ekende mai bato oyo bakoki kosove kongo eza biso moko bakongole soki biso totelemi te mpo tosove mboka na biso jamais moto akoya po aede biso mpo tobundela mbokana biso sooo nde toobundela mboka na biso botelema bakongole tobelela moto tou asala effort na ye mpo mabele tozala distrat te na makambo ya kishasa baoyo oh, ba, so, bazodistrere so biso na makambo ya kamera iba combien de hein? Ka iba, kamera banda koiba lelo te 15 millio0 wana eza liboso te alors bazolinga so, badistreire biso na makambo ya amere badistrare biso na makambo ya nini ya mususu kuna zoka nde mboka koto oyo ekei Toko te la la kajamete, toko telema toujours debout, pona mbonambonbo, yamboka Kongo. Mboka Kongo, tango bandako yba, yangoto zoloba, tango justice yab solo et kote le manakati ya kongo, ndesiko toko travaille, foto na to salanini, to benga nananuba okpa. Nous vous avions dit, si vous avez suivi le discours du général Amour William Yakoutumba Kommanda Force il y a février, y'a le 5 février 2020, aloubanine, aloubake, euh alobak tozobundela mpona agression na movaise guvernance agression yango nde oyo baruande bazokota na kati ya mabele na biso miseuveraeyo baswd bazala kisasa kuna bazoyiba ie ba bazosala ba akor na baétraner obaybakota na kati ya miboka na biso bango batikali kakane nde banani yango a bisak,

172019 balobae bakongole ee bazambia e valobi banamibian balobi basi

je vousai toujours dit que bapartie -ba, politique ezalaka ebele pe ekotikala kaka ko, toujours kozala ebele depuis lindépendance yaides aic a periode ya aic wana etat independance de congo ezalaki na baparti na bango

avant kongo ezala libere ilfou nano yoko mwana mboka omiyeba oyeba nazanani oyeba ke mboko oyo eza nabezona, ngu, nazana, nane, na bezoin nango nazanapenani elingi nganasala nini po mboko oyo ezala libere ilfu tika kozala moto ya moto e voudi oui tououpt ei mptrioe zala moto ya kongo sala komba na yo mpo na kongo kobanga moto te denonse eloko nyonso oyo ya mabe oyo ozosalama mpo na mboka na biso ya kongo denonse soki moto moko aye kosalaeloo ooya mabe mponamboka na yo denonce yango pi kodenonse tee après ofanda telema sala action yango toyebisi binoe toujours toujours ensemble l'alerte où nous vous disons la ville de goma à tout moment ecoki il y a maboku armée rwandaise parce qu'ils sont déjà à 2 km de la ville de goma les militaires de rwandais ils sont à 2 km de la ville de goma et puis tu bien, bien, gouvernement provincial nos félicitations au gouverneur nord kivu Carli Zanjou, à sali oyo à sengeli à sala même le batu oyo basana ngolo gouvernement central est ici bango donc il n'y a rien bango

1 35 6 ubibokokicomela biso na email esa la voi di kivo 45 arrobas gmail po com merci